Mbote bandeko balandi to komo wapi to kutane to mesina kokutana na biso na bino esemweza ya ngai ba congolais to mesina ka kolela mais tour oyo te ba to kolela susu te te bandaka ko sepela ndenge to sepela ki na seta prisonnier bazaki libanda na honorable Frank Diongo prophète ya politique ya Congo azaki pe libanda ndenge pe to ko sepela makambo susu ke oleka makambo mususu bandeko ba ko memelaka biso na yo koleka na mboka na biso na malamu te oyo honorable les ala ba politicien bakozokisa biso peuple élection salami awa telobi oyo les élections à rupture biso na bandeko ba Giraki 32 ans plus 21 ans et puis 53 ans ya souffrance ba congolais balobaki mbala oyo te na élection provinciale ba frappé national ba chicoté ndenge moko na présidentielle mais comme kuna ba sénat ba député provinciaux oyo peuple atindaki kuna bomoni makambo leki peuple bibi to tika binote lumbe bolanda kinenge leki mais mukolo mwalelo tozo yambela bino ndeko oyo boyebi mingi analyse na biso to komo wapi alobaki atina komi député national na kotika binote na ko accompagner bino to rotuna yepe boni kuna na assemblée nationale bolobaki boye bureau provisoire ekokende bureau définitif ekota na règlement de l'intérieur le lot de date ni dans mon colonie boni ba retard wana ya mo utile mo premier ministre bima ezalité to kotala kaka be bango ba police mboka na biso honorable Mbote Didier Mbote na bandeko balandi nyonso ya tokomi wapi surtout bao ba sepelaka ko s'abonner parce que pour na tout ce qui est sérieux pour na makambu ya kitoko ko s'abonner na ndeko Eliezer Tokokoma tona mwana mkolo lupangu donc ba site na biso mibali ba compte YouTube na biso yango. OK honorable bana Gishasa Congo tilibanda mboka ba téléphone à WhatsApp na normal na Tokoma tu ekangami ba kolela ba fai na sei honorable député Moussa tindeki bino yango wana tonini. Merci beaucoup Didier. Même ngana lalité bato bazalaki scotché branché na ndeko Eliezer Tokokoma na compte YouTube na biso pona kozela soki tokobima pour que to analyser to tokobima te mais tozela kina nu ke tozongela bango lelo dimanche tango bazalaka calme to solola mikolo oyo na boya ki kosala banalise pe kosala kolega na bémission parce que tolobi koloba ezala muke misala ezala ebele po plus tozokende na koloba oyo alobi donc ba expert ya ba Facebook bango bazo vivre na makambo wana on s'est dit bon on doit d'abord être plus avec la base qui nous a envoyé que d'être pour discuter hermoko mais chaque fois que ce qui actualité importante ce qui pour ça ya peuple wana bazanango to expliquer tokoya yango toye qu'est-ce qui s'est passé tokendaki na élection na lingi bolandanga malam peuple ala kisi régime oyo ezalaki liboso ke balingi bango te pour preuve tozwi chef de l'état oyo awuti na opposition kombo na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bien que na kati wana ndeko na ye pe mususu ya opposition kombo na ye Martin Fayulu Madidi alobi ezayote ezangai. Moi je suis content pourquoi parce que tous les deux bitumba ya kowele la ebonga ebimika kote moko ba weleli tena Shadari ou bien na ba candidat mususu mais ezaka kota opposition oyo azolo bakengane le vrai gagnant azaka mto opposition oyo atozana ye le chef de l'état azaka mto opposition donc ce n'est pas que opposition za carrière eza batu bazala qui comprennent ou bazo prôner changement pour ce peuple là. Moi je suis content, c'est la grande victoire du peuple congolais parce que va sanctionner régime sortant il y a Joseph Kabila na batunaye mais c'est fait que tant que commis na publication il y a des députés provinciaux et il y a comme contraste et il y a comme que
batu oyo baboya ke pa peuple bango babimie beli bayo peuple azalaki ko sepela na bango parce qu'ils prônent les changements babimi muke. Qu'est-ce qui s'est passé? Wana batu basali banalise au lieu ko sala banalise na ko sala ba musu pembo mutu nyonso soda nyonso a utiliser kaka arme oyo zana maboko na ye ezana ba oyo qui n'ont pour arme que les injures. Bamso babandi kofinga Félix président étiquette ba député nommé. Et moi quand on fait ce débat, ngaizo salanga mabete. Pourquoi? Parce que nous reconnaissons qu'il y a de députés qui n'ont pas été votés. Nazana ba dossier awa et belé. FCC contre FCC. J'ai le dossier, il y a un concurrent. Il y a FCC, Napangi. Concurrent, il y a Koko Nyangi. Il y a l'équipe sur dossier, wana biro. Ce qui est tali, bon, tozo zela to éviter cours constitutionnel bakolobani. Mais quand vous voyez, c'est établi noir sur blanc que ndeko wana azala qui est lutté. Mais tozana ye toko siéger na ye, l'Assemblée nationale. Moi-même, tant que vous attaquez, surtout, y compris moi-même, dans la Cour constitutionnelle, je me suis dit, on a un problème. On a attaqué la liste, on n'a pas attaqué l'individu, Eliezer. Parce que, ils ont un mon côté, na lukunga ko diko attaquer. Azate. Azate. Parce que, car on a sali, na circonscription, mon côté, na qui ça, ça moutou a sali. Et car yanga, na oya landinga. Bamsou les a 1000 voix, 6000 voix, 9000 voix. Moi, l'écart que j'ai est de 20 000 voix. De plus de 20 000 voix. Donc, c'est quelque chose. Maintenant, vous écart, on appelle ça Oyo Seigneur Lobby. Ouais, Oyo Seigneur Lobby. Oui, il faut préciser. Oyo Seigneur Lobby. Oyo Seigneur Lobby. Mais sinon, ceux qui ont une analyse, au-delà. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Tant que vous avez un résultat, oui, de comprendre qu'il y a eu accord entre... Mais quel est le combat dans tout ça? Bazati Kolukami Kolonionso pour que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo comme Premier ministre. Après Makambouya Oya, Obaboya, parce que c'est lui qui était sur la liste, laissé par Kondo et Tshisekedi, dans la lettre. Et ça, le coup les gens sont distraits. Vienanga Valentin Moubaki a kenda ko négocier primature na Moi Makasi na Kisasa. Les gens ne doivent pas oublier. Et à sa sortie à Lobaka. Atikala jamais ko Lobaka Kabila za démon Kabila soki ndengenim. A Lobaka ba image za wana soki bozana ngo posa to ko memela bino yango pona ko rafraîchir mémoire. Bayamba qui a une haute personnalité. On met de côté ça. Sikoyo Félix Aboyi cause à la Premier ministre. Le col à l'équipe va faire ses candidats. Va y sa majorité. Na loba tiawa, la prise de parole. Il y a Bisso n'a parlé du peuple. Il faut que la commande de Konanga, Daniel Safo a été humilié par ces gens-là. Donc, il y avec une détermination de nous humilier. Et on s'est dit, on sait, on a essayé de recadrer et nous allons continuer. Qu'est-ce qui se passe maintenant? Tozana ba députés provinciaux. Débat, oh, il faut ici là. Moi, je suis élu dans la liste de AMK. AMK est un ensemble pour les changements. Ensemble pour les changements, est qui n'a qu'à la mouka. Mais je suis défenseur des valeurs. Bato belé na loba ki na bino ba ke koluka. Et l'ondia Tshisekedi, logo il y a eu des pestes pour se faire élire. Et bimina poisa. Bientôt la biso club est au komi wapi à travers le monde. J'ai dit merci na bandeko. Numéro ya club to komi wapi. Ezawana musala na biso ezaya kolite contre les anti-valeurs ko pesa na ba information. Bobenga benga boko maka na numéro wana na WhatsApp ko koma eza plus facile na WhatsApp na numéro ya club to komi wapi. Wana bomoni eza affiché à travers le monde. Na Congo Mobimba. Ce qui est la représentant du club de au commune à niveau 1. Qu'est-ce qui se passe?
lelo bayaya wana baye kobima bazaki kobima et ils nous diabolisaient ces gaillards là bazaki ko diaboliser biso et bango bazali na liste ya bato mosusu baza bato ala muka bato ya kosala nini awa ainsi de suite biso bato ya opposition légèreté nalobaka na batu boye koloba teke batika naza incorruptible soki na ba proposa yo te nga nalobaka na combat biso toyebani oui nalobi na combat toyebani lelo bayanke wana $30,000 troublé bato mais opération bokomona kaliko ya munene ekomata likolo ya biro ya tokomi wapi bisika nyonso ba représentant batu nyonso oyo baza na posa club tokomi wapi bozali bomatisa bakaliko oyo bakoma na kaliko bakomi club tokomi wapi na sima bango politicien keba la base surveille et nous allons lancer cette opération ici toko senga autorisation nous allons organiser une grande marche na bakaliko ya politicien keba la base surveille tozana bokonzite batu il faut basala esko différence tozana bokonzite oya mutu asali l'autorité morale a dit mutu asali o c'est la oyo bomonaka bakumisaka même eloko ya mabe revendication ya ndenge wana ti boye pe perdre akei batikala jamais komona yango ici c'est la différence au lieu batu baloba teke o Kabila vani na kinga kati le vrai président eza kolekisa tan na bino pamba l'autorité morale le vrai président c'est la base c'est le peuple balakisi bino yango on n'encourage pas violence et manifestation wana mais nous disons seulement que mokolo pouvoir le vrai président ce n'est pas Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo c'est la base c'est le peuple congolais voilà la différence ceux qui bossali avant que ceux qui basala nengeni le peuple a sanctionné nous déplorons que ce qui est arrivé en Mbujimayi parce que zana député moko amoni clôture ya ndako na ye baraze ndako ango baraze biloko tu ekei etikali penza terrain de foot soki boyoki radio babenga kango bwena la radio fraternité ya ba catholique boyoki ke ba saccager yango je dois vous expliquer qu'est-ce qui s'est passé réellement tobimaka te pona kolekisa tango na bino pamba tobimaka pona koyebisa bino en toute responsabilité qu'est-ce qui s'est passé yango bomoni biso toyaka na makambo ya légèreté te toya awa tolobela RDC monde tolobaka kaboyi babundisa na gauche babundisa na droite compte wana etikala bakongolais oyo conscient ya makambo ya Congo na vraiment kila ti lelo batiaka mbongo na RDC monde bamususu pe bazokota mais quand ça s'est créé ce compte là vous avez vu compte mususu créer pour déstabiliser pour créer la diversion quel que soit ça RDC monde kakaboui yango toko senga na batu c'est une parenthèse que je vais refermer tout de suite toko senga na batu bo signer bo kota bo signer bo tiaka mbongo $10 par mois na compte ya RDC monde ozotia mbongo na libenga Pauline Lumumba te na libenga Monsieur Tambwe te na libenga ya Congo ba compte ebimaka ba mouvement ba tourner salemi na poto et la suite bokoki kopesa biso rapport ya compte wana bo créer ki na loba na bino prêt à porter outil awa bochanga tembe eza wana ça marche mais vous êtes dans la diaspora ka koloba bozomona ba kolabo kakao ça est là-bas prêt à porter pour créer la diversion nazo zonga je referme la parenthèse makambo sérieux to ya kanango na plateau qu'est-ce qui s'est passé pour que bakende ko s'attaquer na radio fraternité tangu ba combattant ba tomboki parce que ba voter ba touté parmi ba tout ba voter il y a eu Sami Badi Bangantita ancien premier ministre oyo peuple congolais ya Kinshasa ba sanctionné attends la députation provinciale à Zuité national ndenge moko na présidentielle même disons combien de pourcents mais akei kuna bandeko peuple atseki motema boko bimisa ndeko wana voilà yango nazali ko expliquer pour que batu baeba tangu batu batomboki qu'est-ce qui fait que batu recommandé par l'UDPS
babimate na fief ya UDPS na Kinshasa parce que Kinshasa olinga te eza quand même na bakolo nango. Il y a des partis ceux qui bagangi au komona bato lobby tout le monde a fui na palais du peuple bamoni makamuna ba pour la élection à sénateur. Je me pose la question ce qui est à la présidentielle. Si c'est quel temps tu as le bel impérium, tu as vu combien de temps tu as là pour que Kabila koka kofanda. Kinshasa ezana ba kolo nango, ezana ba parti ba kolo kin. Pe ba kolo Congo. Yango boyo kina Goma, na Lubumbashi, na Mbujimayi, na Kananga. Mais qu'est-ce qui va se passer? Pendant que ils ont réclamé, parmi Batu, Bazalaki Kolobel, ça c'est l'information que j'ai eu, peut-être que l'honorable Sami Badibanga, qui reviendra à Kinshasa, va donner sa version des faits. Mais moi je vous donne ce que j'ai eu comme information. Tangu Batu Batombo qui na Mbujimayi, Mutu aliboso aleki kombo na ye honorable Ngoïka Sanji. Aleki à lobby. Deuxième intervenant, honorable Sami Badibanga Ntita. Aleki à lobby. Des populations lobby bino c'est que bino radio oyo des bozo favoriser bango. Ils sont allés pour appeler le peuple au calme. Alors que bango entre-temps bango ne baza visé. Ndenge toyoki waneza conditionnel bo umela kate ko funda batu. Bo umela kate wana bogoya ko luka biso siko. Ne peuple a lobby batu toza ceux qui tozo manifester na colère to linga ki bilongi na binote. Ne ba ke na radio wan. Ke bino ne bobombi bangwa. Voilà ce qui a fait que la radio fraternité est à la saccager, biloko nango tout est à l'emporter. Parce que devant colère et peuple, mutu à côté les maté. Wana mutu à koloba peuple neni ezaba combattant et IDPS. Oui. Peuple ye wana. Il y a beaucoup d'injustice na mboka oyo. To yebi nani a telemaka soki ezali. Nous devons reconnaître. Okoluka kolata galon ya ki général, yo nano koma soldate na lobi boy. Koluka kolata grade ya ki général te, soki na koma soldate. Kaka boye ngai tambwe na komi général na bandeli wapina na sima munduki te bandana nous cause la général te o mérité o mataka et puis on ne devient pas du coup comme ça le col en rébellion hein donc ezana batu peuple angoye wana o batu ba revendikaka zoki ndenge nini eza pe signal fort na Mbujimayi esalemi ndenge esalemi ya mort d'homme. Mais honorable mais il faut réfléchir bande ko sa Mbujimayi bangonde tant l'élection salamaki ya ba sénateur bangone batali boso ba réveiller population congolaise bangone batelema batali boso lusha na ba jeune akuna bité bangone ba bande Kinshasa na sima ngai nazotanga lusha te nengo tangi na ebi keza d'abord la base de l'IDPS parce que lusha azalaki na banani te azana ba député te azapena azaki pena ba candidat te na lobaki na bango on doit aligner quelques membres ya ba mouvement citoyen parce qu'ils incarnent le valeur. J'apprends maintenant que Bamsou Bakomi ko préparer 2023. Voilà ce qui sera la base. Il y a pas pris de position des uns des autres. J'ai même des informations. Je suis journaliste. Et puis il y a Makassi. Nous avons même la preuve. Il y a Nani. Ils ont préparé quelques membres du mouvement citoyen. Basa la déclaration. Basa la position comme ça en 2023. Aligné Bango. Na plateforme électorale pour qu'ils soient députés. Je suis au courant. Ceux qui vont tenir tembe na kobimisa nyonso. Et ce qui se passe, basangana kawapi, bakuta na kawapi, banani bazana kati. Donc c'est pour vous dire que je referme la parenthèse. C'est pour vous dire qu'il y a des mouvements citoyens, il y a des mouvements citoyens, il y a des politiciens autres. Nous avons demandé que nous puissions y aller. Batuba monaki, ceux qui n'ont pour lutter na qualité officielle. Qu'est-ce qui se passe? Batouana tout en condamnant la violence. Ana kisasa. C'est il y a nani interfédéral, il y a PPRD. Biloko tout, Libanda. Nous déplorons Bakas. Il fallait manifester, mais sans casser. C'est bien. Et c'est la première fois, depuis que Félix Azawana, gaz lacrymogène, les zones, il y a des combattants, il y a parti naïe. Parce que ceux qui, manifestation, on a gaz,
et que ça parti mususu ezala qui manifester balinga baloba que Félix atindi bato basal. Mais la police a cette technique et méthode pour nous remettre en place bato. Mais la chance ya bato bazo manifester sikoyo. Lisa c'est athée. Lisa c'est athée. Lelo boko bimana bino bayanke boko bimana bino ozo finga. Félix ozo finga un pacifique. Pour preuve, pendant que Martin Fayulu est en tournée, campagne contre Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Bazo Yembelaye, lui continue à décrisper. Fadena Ouzeba Fongolian. Pendant que Fayulu dit jamais vu. Alors que ceux qui sont à la régime Moussoussou, Balinga Koutouba renforcer qu'il faut qu'on y Félix Azakunata, je ne suis pas son porte-parole. Ce sont des faits réels. Bokenena Fadena Ouzeba Fongoli. Pendant que Fayulu est en tournée, ceux qui sont Wapi, Asali Makamunaye, na RTNC, wow. Asali, Bakomi Kolandelaye, partout il faut qu'on soit collé. Et du moment que nous parlons, Franck Edongo Chamba, merci. C'est moi qui ai fait le micro il y a TV5, na la chaîne internationale, à côté de Franck Edongo. Tango Bazo Tounaye. J'en avais en main. Prophète, il y a politique à Congo. À Lobinini, je remercie le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Parole n'est à Liboso Yangoan. Pena Lobaki na bino. Ngana yebi. Ba joueur. Libanda na linga ko sazardete. Kuna ezana bande ko baza ebele kuna. Boza ebele bakolo libanda diaspora. Mais awa na Congo tuna kapebiso. Je vous ai dit que Franck Edongo soki abimi akosale loko mon côté avant comme bisika Tshisekedi azalaki. Et c'est ce qui a été fait. J'étais avec lui. Badumzu balobi ndeko les raisons de visibilité. Visibilité yana comme asgonani. Mais tant que tozali ko bundela ba Franck Edongo là, ce vieux là ko sale loko sans que monsieur Tambwe naeba. Quand on a libéré Jekoko Mulumba, il entre à Kingabo, il était avec qui? Namutu Kanaye likolo anazalaki na nani? On se connaît à Kinshasa, on connaît qui est qui. Yango na lobi les masques sont tombés. Il y a des mercenaires, j'ai déploré ça. Des mercenaires ba koti na UDPS. Ba ligné bango. Pour na bazwa logo, bazwa effigie, allez, ba se faire voter. Yango na lobaki. Pesa kombo na yo na elongi na yo ba voter yo to ndima yo. Na campagne mutu mususu abima aloba ndenge na koloba boy. Bima na elongi na yo, na kombo na yo, ba voter yo na Kisasa. Ozwa ba voix. Tondim, sans bongo, sans quoi. Na kenda église na campagne te. Pona, parce que je sais que l'église, eza bisika ko sambela nzambe. Ceux qui bolingi politique et donc libanda. Na pesa donte, nga. Na bima papa bonheur, maman bonheur, papa social, oh babungi déjà. Mais biso toko sala kamusala. Il faut boyeba. Opération politicien, attention. Politicien Keba, la base surveille. Et puis Bokomona, na bomonité, bon ça là dérapage. Et moi pendant ma campagne, j'ai demandé ça au peuple. Binonde Bobé Bisaka, parce que Bokom Bisaka biso ba prêtre. Député prêtre, même ministre prêtre. Ça là qui prêtre na yo, ça là ba faire na yo, comme ça Zouambongo na yo comme prêtre, le go la baledia. Baza kuna na ba faire na bango kuna do kota te. Mais koya kobima prêtre te na politique parce que za muibi. Na loba ki boko misabiso ba prêtre te. So ki tambolite boloba ndeko Eliezer wana te. En commençant par moi-même. Yango bomoni dans na ko tambola. Na loba ki na ko sala be mission trop te. Toza na ba action. OK, on est ba ko loba bongo. Makambo ba député provinciaux ba sali. Ozomona te seulement beso élection ba gouverneur kala mingité. Tous la Sony. Je crois que les sons. Au commun. Ça change tous les calculs pour l'élection de gouverneur. 75 000 $. Oh, bah, ça change. Parce que mon colo, il y a élection de gouverneur. N'engo comment la population qui tourne dans l'Assemblée provinciale. Bah, quoi, encercler l'Assemblée provinciale. N'a évité ce qui est aux alanines. T'es dans l'Ingabe, élection de nos honorable. Bah, pesa biso. Résultat élection provinciale. Il y a des députés qui sont gouverneurs. Bah, pesa avant, bah, député, bah, bima libanda.
to ka na ba radio to te asko réaction mais depuis mai za wana te depuis mai ko salema ba o ba si ba dépenser mbongo pas ba député provinciaux ba kolenga. Moi j'avais proposé que ba gouverneur to vota ka bango suffrage direct universel direct ndenge ba vota kibiso comme ça ba tu ba mériter bazwa eza pona ko éviter lelo eza ba mituka eza ba nini donc makambo oyebi stratégie ba yeba peso mbongo ba peso marqueur wana bazo pesa yo ya rouge par exemple Didier Kiku ya rouge Zolo ya vert Fofana Epenge ya noir donc ceux qui ont voté na bulletin na yo wana au point ceux qui ba moni rouge OK Didier a voté kibiso bakoya ko vérifier bazana mécanisme moko ba yokana na bato seni bo la exception ba bulletin après comme ça total nani a voté quitté. Aujourd'hui les députés se mettent en insécurité et ça l'est mis presque dans tous les pays bisika nyonso mais ya ba gouverneur bongoma bato basi bazwi mbongo bamona ki korenye surtout bino bato ayi de pese ba voter bino ofele bo pesi mutu le côté bino boke côté kasi ko bo yo tango zalaki libanda wana ozaki na importance nini ba pesa yo mbongo balobi ke ba kei o ezai élection ya rupture entre biso bandeko ba gérer mboka oyo pendant 32 ans plus de 21 ans 53 ans de souffrance tokei to bimisa bandeko place bazali to kota logique justice mboka na biso bonga mais to koti bandeko ba koti boye il fallait que le régime yango moni a quelque chose malheureux bon zela otala na élection à ba gouverneur les gens seront surpris. Oui, il y a un lobby honorable. Les gens seront surpris. Il faut vraiment ça na kati. Les gens seront surpris parce que ba o bazwa kimbongo ba kotsaka loboko na poche azoba mbalami balete okoyiba mbala liboso mais oyo ya élection ya ba sénateur et pesi bango leçon Didier biso to boya ci koleka leka ceux qui tolekeza pona ko expliquer toi peser bato mais qu'est-ce qui va se passer ceux qui na lobby to zagira ba terre au moni manifestation ya ba travailleurs ya bendo pakistanais au moni to kiti wana lobby na memaki bango chef de l'état yambi bango na memi bango kuna j'ai obtenu l'audience musala na biso ya ki député yango wana nazalaki na ba syndicaliste ya ba travailleurs ya bendo pakistanais nazalaki na inspecteur ya travail nazalaki na général Kasongo nazalaki na gouverneur intérimaire ya Kisasa. C'est la délégation que j'ai menée auprès du chef de l'état bayoka et tripartite moko ezo salema awa bakoza la bango wana ba syndicaliste bazawan on aime o bazolo bazali ko cautionner makambo ya sous-traitance ba société de placement à kozala wana au ministre du travail ba kozala wana et il y aura des options qui seront levées. Na memaki ba médecin o bazaki ko manifester mikolonio c'est la deuxième délégation que j'ai amenée à ma qualité de député na memi bango wana. Nous sommes à l'écoute de ce peuple-là, et puis toujours qu'il n'a qu'un bango. Ngaï n'a pas chef de l'État, mais c'est lui qui décide, c'est lui. Mais à cette occasion, Félix Antoine Tshisekedi Tshilo, mon amonaki, ba combattant ou ba memaki ba ngotikun, ba officiel, il y a eu des personnes bazala kikuna, ba Jean-Marc Kabound na bandego mususu. OK, honorable. Et ça est le komoko un président qui a l'écoute. Ce n'est pas parce que Didier Nalingina a précisé le Kohan. Biso ba tuto marchaka. Na lobby boy. Verbe être autant présent, je commence par moi-même. Batu ba marcha keza ba biso mutu nyonso pa le kaloba ngai. Totikala jamais qu'on marche parce qu'on a besoin d'être à la tête d'une assemblée provinciale. Totikala jamais qu'on marche parce qu'on avait besoin d'être sénateur. Totikala jamais qu'on marche. To marcha pour remplacer Joseph Kabila. À son temps, c'était pour remplacer Mobutu. Pour remplacer Joseph Kabila. Lelo qui est chef de l'État? Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nana za likolo ya Félix. Nana zo commandé na mulili. Babengi peuple congolais au tobengi base. Pour preuve, oyo zo commandé Félix à Ningisi. Et Félix Abimi, il était obligé de les recevoir. Alors, bato bele bazo benga na poto. Tolalité. Na rebi bolalité ponani. Fourmi rouge na otao. Commandant Bamon abenga kinga. O tozo comprendre makambo te tozo lalate. Mama Jili Mubenga abeningai. O tozo lalate. Donc bato bazo koma. Wana na tanji kaka
2-3 personnes. Oui. Papa cadeau na Rotterdam. Donc bazola la na lobi bozola la te ponani. Ngana komi koyoka poni même na 18h. Balobi ponani na lobi parce que na yebi que mutoazo simba volant. Il s'appelle Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mutoakolo banaye. Mutoako sala. Nyonso azo sala. Eza oyo place Joseph Kabila verrouillaki yazo déverrouiller. Allez, to kitaka. Tala lokute za na ba réseaux sociaux. On reviendra toujours pour le redresser. Pour preuve, makambo ba prisonnier dans ce pays ba yebisa biso ke ba prisonnier politique bazakate. Félix ba abimisi eza banai. 10 jours bozo compter lisute. Bakanga ba sele ba lobi Martin Fayoulou ya yenyo surtout verrouillé. Lelo ouvert Fadenhouse. Ba lobi pe IDPS ministre sénateur Moroté. François Mambazanan. François Mwamba, Bassami Badi Banga et tous ces gens-là. Bango moko ba yebi stratégie na bango basali pour kebazo. Mais oyo pesi kanda na peuple les anines. Et dans l'élection ya bato bango bazaji causer la tête. Donc rupture wana il fallait salama peuple lingake salama. Mais honorable to lobeli moi mingi makambo wana. Boni binope osa député national. Honorable Eliezer. Boyo Kanaki, boyebisaki peuple, tokosala autant de jours. Bureau provisoire na biso Assemblée nationale ekosala maboyi. Tokoke na bureau définitif na autant de jours. Na règlement de l'intérieur. Ti lelo ba député nationaux nyosu ya Congo, bozala grand libulu wana. Emeli bino honorable. Emeli bisote. Ngai komelanga. Bokoy baka mama. Tu as suivi, non, monsieur, tu as suivi mon intervention. Et puis je suis avec ma base. Chaque jour, nazaka en action. Nanda kunanga sokyoye à partir de 7h c'est plein. Nazana base nanga. Autorité morale nanga yewana. Patron nanga yewana. Bao bazo kamba. L'Assemblée nationale. Qu'est-ce que la loi dit? C'est les doyens d'âge. Mukolo ndako kamba. C'est la loi. Mais c'est fait que tu valides kamanda règlement intérieur tilelo ba bloquer tango parce que ba yaya bakenda ki na ba campagne na bango ya ki sénateur yango moni tozana plénière te yango pe nazali ko luka vie nanga papa Molière na lobi mais mukoko sambo zalaki ko senga balongoli eti Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi frappe chicote ministre alongoli ministre atie à la disposition de la justice et tika la jamais ko salem comme c'est Laurent Désiré Kabila ndazaji ko kam et tango esalemi biso ko ba député toko salani entre biso qu'on a Félix et nani akolala. Donc ozomona quelque part là c'est ça ba makambo toko tale la Félix était il ne fera pas tout. Chacun a un rôle à jouer. Quand vous cherchez à déstabiliser votre pays on a un sentiment na bino ou un talibino na ba sentiment tribal awa tango ka balobi oyo ministre ya affaires foncières Lumeya Doumalegi. Bataille au moins bato babimina réseaux sociaux. Parce que vous pensez que ça va embraler la justice ou bien ça va embraler Félix. Bah même na poto wana beaucoup de filles les à chaque jour. On ne connaît les na somba lupango na ngana kinkole bazo bukansi. Alors, tango bazo sala bino bopimisi carte mususu yake. Parce que ça muto abandonné. OK, ceux qui muto abandonné, aza exonéré, jamais ba kolongola mais attendez. Attendez. Il y aura toujours ça. Pendant que tozolo yango moni ba réflexion dirait ki ngana lobaki na batu une chose au moni Galilée a découvrir avant bazali koloba le soleil tourne autour de la terre. Galilée a l'obité c'est la terre qui tourne autour du soleil. OK si quand on bandi ko réfléchir mais il y a un principe etikala kaka entre ce qui tourne et ce qui est statique oyezo baluka oye telemi depuis telemaki nini ekoti kolala nini ekoti kolamuka ezao ezo sala mouvement ou bien ezao ezo sala mouvement te parce que totika la kana lever du soleil et coucher du soleil yango moni batu batika la il fallait que toloba coucher ya oyo ezo baluka na lever ya oyo ezo baluka mais totika la kaka ndengwana ce sont les principes yango zo moneza na biloko moko yango totika la awa na ba logique ya la sentinelle parce que mundele moko a commetté bêtise faute et kota na dictionnaire biso totikali na alors que totikala comme on a sentinelle ya moi cité tout le monde a kaya mibali. Donc qu'est-ce qui se passe ici? Nyonso toko sala
Nous devons nous poser la question sur notre responsabilité. Bisomoko. Awana kosala nini pona mboka nanga. Oyo nazali ko poser comme acte. Ezaya komema biso to kende liboso ya mboka ou bien ezaya ko bloquer. Les gens cherchent à se retrouver. Je dis toujours aux gens, on ne va pas en politique chercher de l'argent. Ne vous en faites pas. Ne vous en faites pas. On va se servir. Ok, il y a pas de problème na mboka. Na minute oyo na Congo awa. Place nyonso babanda kosala bilanga et comme bandako. Place nini terrain à l'été na mboka Congo. Na Kinshasa. Problème ezaya ko benga batu ba vérifier te didiki. Mutu nyonso qui est congolais est censé connaître ce qui se passe. Mais on ne vient pas ici se justifier. On vient donner les informations, na banalise. Total ici, qu'est-ce qui s'était passé? Qu'est-ce qui se passe? Même qu'on a une assemblée nationale, politicien Keba, Bazeko Kengela. Ok, honorable. Il beta yamaboko. Yako perturbé, yoko mona. Donc, on ne vient pas. Qu'est-ce que nous faisons? Et qu'est-ce que j'ai dit au peuple? Je dois profiter, parce que je les rappelle, je risque d'oublier, présenter ma condoléance nanga. Nande Konanga, Papi Boto qui a perdu son père. Et Zala Makasi. Je pense que Toko Zala Zala Nayo. Et Zala Ndengwan. Mais qu'est-ce qui se passe? Les lobas Tubakoti Komituna. Tala Bato Bele Babatamaki. Baso Bimamo Komokoti. Na campagne électorale, bato FCC tala kokota na opposition, ba musuko bata. Bazo bimaka moko. Mais qui pouvait savoir que Pasteur Godé, au assemblée provinciale azamu to FCC. Nana kokati kondi. Est-ce que ozomona na niveau tozana kacha dans? Mais honorable, on dit madère azam de FCC apesa ki bande konyos, mutu nyos akena na eloko. Ya assemblée provinciale la ville de Kinshasa 48 heures. Les deux doivent communiquer 48 heures. C'est 4. Ouais, à mon avis, exemple de FCC, la plupart ya bandeko bazana biloko wana. O bazo mi tuka. Et comment il va camion makala na ville de Kinshasa. Bazana bandeko FCC non? Il ne faut pas imiter makambo Tshisekedi. Tshisekedi alobakate mais biloko salemaka. Alors, wana ngana fongolika parenthèse. Nani akokaki kondima na ba prise de position ya Pasteur Godempo. Kakokaki kozala muto a FCC. Donc, au moins, niveau, tous les gens qui habitent dans les Awad, il y a un combat, je le dis toujours, na bande konabisu. Eza la baro bazana kacha Congo. Eza la baro bazana Libanda Congo. Libanda wane zako banda Brazzaville. Il faut qu'on surveille mon inga za pembeni na yo. Ko kanisate ke tango azo sala boye, aza pour le changement. Pour preuve na lobina, ba konto ba sala ki campagne ya munene na diaspora. Pona ko fongola compte. Moi j'ai dit aux gens ça venait d'ici. Parce que je connais selon mes sources. Basali angolais les a bako senga compte. Bo senga pe compte na RDC monde. Comme ça botala. Boko senga compte et puis bo sengi na RDC monde. Mou pépé yamabe. Alors, il faut tous se surveiller même né na zana yo Didier, na ebi tendance na yote. Il faut na banda pe ko surveiller. Parce que to ebité na zana diaspora batu babima bayanke babima tala ya minene collabo Eliezer papa la soki nani pas Kalev tout et tout Tibo est commis. L'opposition a pris le pouvoir, ce que je n'attendais pas de mon vivant, ce que je voyais, et je suis très fier. Yango, je défendrai la victoire de l'opposition à Tasoki na Tikalinga Moko. Tous ces gens qui faisaient des bruits baba niko changer malem. Je défendrai parce que naebi pas sinango. Voilà douleur biso tozakanango. Avant c'était polémique ya ba musiciens zaki ko tinda batu na poto. Pour le moment c'est le combat politique. Yango to comment infiltrer na nenga blague été. Même na poto ezana batozo mituna oyo pe azo salani. Ko surveiller moninga. To kenaki campagne awo. To yeba kite nani azanani. Awa sikoyo. Boye bisangai. Pasteur Mpoi, bino batu boboyi biso ba journaliste to sala ka musala. Pasteur Godempo ya ko continuer côté à toi continuer té. Parce que yewana bimi pas seulement que muto a FCC azape président de l'Assemblée provinciale. Mais la kacha epana yewana batu ya kashe bazate, batu ala muka bazate, mais continue à prêcher. Mais la neutralité ça pouvait aussi être ça. Donc, ozomona na ba position tozali. Ce qui même basali na nzambo mitune lobi Oyo, est-ce qu'il Kozal? Je me rappelle, Pasteur Godempo, il m'a appelé quand on a arrêté Peter Tchani. Il m'a appelé. Je sentais que
ba papa na biso tozana bango ya molimo bango. Mais carte suke yeko bima pa FCC. O ebite ozana nani? Yango biso tolobaka na batu tala. Sonenga iti na vie privée nanga. L'enquête de loyauté on a sengaki avant de nommer batu auprès de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Eh ben. OK, honorable trop ben nasuka. Message ni asuka ko pesa na bandeko nyoso balandi biso mokolo mwalelo. Maiko leka mwa kala na itando na biso. Message nous nga ko pesa na ba konto ba kolanda biso siko. Merci beaucoup Didier. Pour n'attendre au tozu il s'en a bandé qu'on a biso que toko zala kaka parce que to zala na bino. Ozana posa ya makambo ya solo. O ba kosaka te, o ba sala ka sentiment te tribalisme te. Abonnez-vous. Nande ko Eliezer toko. Lobi tango bazolo bake Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi akoloba lobi akoloba te. Ngana zana information wana te. Je suis parmi les personnes les mieux informées. Akoloba te. Akoloba ni. Lobi na oya na mona ki ba combattant ya IDPS bazaki wana les responsables ya parti bazaki wana. Président Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi tango batu bazo mikumisa wana. Allez biso tozana 90 sénateurs. OK? Biso toza ceux qui na combien 350 députés. Oh toza oui, c'est bien bon. Mais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azana 80 millions de Congolais. Siko entre bino na ye, nani a gagné. Tolo baboye, ba o bazana 92 sénateurs, ba organiser manifestation. Ba beta ta moko na bango mbata total ata mutu moko akobima Libana. Pona ko revendiquer. Ba o bazana minoritaire wana nde bazana ba na base ba o nde babimaka. Ah ba to bazola tsangoka cash. OK, il dépêche bazozo a mongo, d'accord. Bongo la muka tozui combien? La muka combien de sénateurs? Je pense quand même, moi, personnalité. On ne vient pas faire les matu vus. Ce n'est plus le moment. Et là, on a 5 ans de bande colonios. Kota la oh, mais c'est un oiseau salaté. Toko se compléter na ba idée. Je fais ma part. Bongo part na yo zanini. Comme ça, ce que je sali à yo, au comparé. Moi, quand je fais mes émissions, même mes analyses, na lo baganga na salaboy, ngana salaboy. Et puis, on a proposé Tokodiko Sala boy. Ce qui m'a commis à niveau de Yakoloba, il y a d'abord un sala ninité, donc c'est un problème. Yango bino bolobakananga bongai eza bongai te. Na lobaka boy, ngana sala boy. Et voilà ce qui reste à faire. Yo pe lobaka ngana sala boy, comme ça tout à la nuit. Merci Nabino Nyo surtout. Nayaki kobima lelo dimanche pour na to changer na bino na peser bino na ebisa bino que ezandengo wana même temps to ena Frank Diongo Chamba ezaki ko yinda na limité tangu force du progrès babimi deko yoki babandi ko yemba di progrès show bango bazala ka lokola bana mushetu ba étudiants soki bazo manifester soki mushetu aye azaka mushetu soki yoki ka di progrès show mais tangu baye quel que soit le sportif et à Franck Diongo Bazalaki wana nalobaki na bango ba bakina na bango na biceps c'était. Il a fallu que biso mais c'est Tambwe aye bisa bango que tozali awa bo calmer baje to me ma vie ainsi de suite. Muto chatemi. Nalobaka na kini to ebani pe na Congo to ebani. Mende to boya ka ko répondre na biloko pamba. Pato RFI bakangaki ye. Biso tozalaki saisi. Ba ebisaki biso tango bakangi bazana monde na bango boyebi ndenge bango ba fonctionnaka lobi na 20h batinde na prison centrale de Makala azakuna plaignant na ye eza njama makanda werason o alobi ba afinga ki mingi et je pense que une solution sera trouvée. Merci Didier. Mais batu babo sanate RDC monde ezaka kaboy to sakabino to yaka na eloko ya légèreté te ceux qui to yene eloko yeba keza sérieux. Toyana JFM service kalamingi te JFM azoko ta États-Unis d'Amérique. Docteur Kabe azawana na domaine na yewana na moni mutu te ana kisasa. Na lobi boy. Na domaine ya docteur Kabe na moni mutu te oyo alekiye. Parce que tozana bangwa wat. Quelque part là Mogijo likambo loposo. Petit nanga James na Afrique du Sud. Donc John Connexion
infographie makambutu na Turquie kadi mana Dubaï. Donc biso total ka ba valeur yango to présenter kabine RDC monde ezaka kaboyi soki na o tia $10 te luka compte yango yo tia ta $10 et ko marqué parce que zambongo a Congo ezaka koloba loba trop te. Ok, oui, merci bongo Baimboka, bandeko, balingama malambo, landi bongo, ndeko nabino, molobel nabino. A comment déjà député te? Biso de comment molobel nabino. Il y a comme invité na biso, invité spécial, il y a makasi to comme wapi. To so ki mo temps pour après analyse au bolinga kami bo CPL place bozali. O e pas le big makamo ndeko lezer alobi, naza contact naza propriété. Ya kawate, benga ta biso na nzela machine nzela duplex. To kozwayo, deux interventions na ba comparer. Na honorable Sali na yokoloba ya nani eza pas bosolo ya nani eza fondé émission ya délivrance totale ya ba politicien na ba mouvement citoyen ba congolais nyos bomone ba to délivrer bino honorable Eliezer to délivrer bino na wana yanga to sali club to komi wapi numéro ya club to komi wapi ezali boye bona na bokebi nyonso 082 20 149 numéro ya club to komi wapi oyo na banungu nungo boko yoka o ba député professeur Miyibi o ba sénateur basali boyo corruption basali moyi mboko etambula bien te côté ba encore sa biso visé zaka toujours eza 90 $100 bo benga na numéro oyo 082 20 149 wane numéro bande konyoso balingi ba adhérer na club to pe mouvement to komi wapi o ndeko leza boti ya sika pour unité, bon moko ba congolais au bengi na numéro on a répété pour la troisième fois 082 20 149 bali bande konyo c'est pour ça ba calco tellement ya club to comme wapi boko maboye politicien keba biso bas simana to tala bino bali boko maboye bande konanga politicien keba biso bas to tala bino biso bas lisu likolo na bino lisu likolo makambo osala lisu likolo lisu o ndeko lesa bana koloba lisu likolo lisu moko politicien keba biso bas to kotala bino sala kaliko osala besoin contre la club de Komo sala kaliko wana kanga photo tina numéro wana o na pesi bino numéro ya club de Komo de yangwana 081 20 149 o tina numéro na sala kaliko na yo ba makambo tu ba makalisi tu bozana na ya mboka na biso ke liboso to kozwa yango wana merci mingi to kutani mko malobi.